Voilà, poulet riche. Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. Voilà, poulet riche. Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. Kolo Yesu, nzela solo pe bomoi ya Yesu Lizipa mai na bomoi ya Yesu Nafandi nazelaka yo elaka yo nakanga ya Yesu Nafandi nazelaka oyanga indambo ya Yesu Yape azozelaka le temps de Dieu Nazelaka na kati ya Kongo Nakotika yote ya Yesu nae Nakotika yote ya Yesu vraiment Tilelo na bilaka na yo Ekoko kisama na nzoto ya pili Yalanga nazelaka ya Yesu vraiment Papa yoka losambo ya bana na yoe Nawa ekolela pinzoli na miswe Yokanga na kolela ngai mwana Ya mama mbenja na papa sungoe Ai naleli ya zesi mulevo Nzambe kwa luzonoe Talina mokili masumu mwelepi Komi malamu newa hande Na kumaentere na ye Pasi akipate Tala mawesi na kite mabato Tokosuka wapi tito sungwe Ai laleli Edo sungu na suise Nzambe kwa luzoloe Oh, l'évangile, j'ai pas qu'à poser les fondements de Ma bomba mieza nombele ya Nzambe Leta église eza mystère ya mkolo Alendele Oyebaza bakoyebalese epa ya Nzambe Yayebaki Topese lié avec le temps Oh, bigantumboe Zizala yebaki te akotaki na boumbu Kasi tango akodima yebaki yango te Kota eza mystère ya Nzambe Alobaki na Marie femme mon temps n'est pas encore arrivé Ata ye moko Nzambe asalaki biso na temps Ata bokoloba ata bato ganga ya Nzambe eumelaka Le temps fixé par Dieu Tout-Puissant, Jésus-Christ est notre Sauveur. Maman Koutoua Lobi, merci Seigneur Jésus. Y'a peuplé de 30 ans pour toi, Zozonga Congo. Que Dieu soit loué. Oh maman, Nazoya Kalate. Y'a Ope Sanga, Lolemo Yama Bomba. Nakati ya Zemona. Yoyo mai na lelaka na ipitisa motema Naliyaka soki na moyi Naliyaka na ntango ya nzala Awalinga nanga lobelanga baloba ya bolingo Butu na moyi Jésus na moyi Yawo ngombaka nzete ya boketi na nzela na loyi Yera bizipa yangolu na ngai Lende na melaka pesa ngolu Papa yo bizipa yoka ukakateo Ata matu bazulu Owe se felisa mite mwana babo Kasi nazuka Esi directeme Aina leka mboka nini Monsiangi kozala ya Yesu
Nabuna mama epai wapi namona ngai te oya Yesu na kati ya mai yo nde mai na bomoi yo nde nzaka ya talo na kati ya zamba yo nde nzete na bomoi na kati ya banyama yo nde nkosi na yuda bongo na kati ya bato yo nde mwana na Nzambe alobelanga maloba ya bolingo alobelanga maloba ya bolingo boseli diodio maloba ya bolingo oketwa likwela maloba ya bolingo oketwa likwela tosepeli toza na paki tozoselebre ya Yesu na paki tala kaka toleli yango nganisi donc kitopose donc voilà quoi. Alors, à suivre. Dankeschön.